Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga Moni na mokili na towumeli supreme omoni famille na nga eza famille na nga neti na lopango na ah, bato na lopango na biso bato bazobalabala mingi neti mwana mama domitine makenzi motema papa adilondole kafu ekotikala kafu mami de cœur mama na falone samuzu na chanel samuzu bango wana falone ye wana uti obala mobali na honore yokanisi eza ni principal ka moke moke tozobomba tozobomba fille okuta talata na mwana te abali ye wana aboti Mimi libala eza mpo na vie mobimba ezalaka teke nazangi mbongo obala yo dans sens ko mbamba ebele mimi ezalaki temps towumeli vele toyebana bien toyebana bafamille lokola omoka epa na biso nga nayaka mpa na bino eza problème te mimi supreme naza na besoin mobalwanviaka balabalaeloko te supreme nazoezalaki temps na bango mimi eh, nazobala yo okutangaka nazobala yo obala ngango na maloba supreme maloba te kuna okoma lokwa vele biso mwa quartier ici ça fait chaud hein Ici, ça fait chaud. Ah. Oni. Oni. Enveloppe de. Supreme nasi na baye bacamarade na ngai nyonso meme bapeti na ngai bawatelo sara mutela héritier wax na watelo meme copine na ngai olga mokonzi ya kabelo na belgique abimimi naosalela okabelo spécial mpo na libala na ona na ah. Bonjour. Bonjour papa. Ah, papa en fait ça tombe bien ndenge oye mama na bino aza mama déplace moke ake wenze mobali na nga apesi mbongo basi ata mwa bouillon moko moke tolia dans monani mobali na nga alinga bala ngai osi yo ozoyoka te pwani tais-toi imbécile Monsieur tata azoloba fo yo okela yango mabe mi bakendaka bongo no nabali yo te okanga mondi no nabali yo te nani mpo tosola na bino basalaka ndenge nini mpo na nabala mwasi oyebi nazala na kanda na bino mibali ya moustache boye Na problème ni papa. Kanga monoko na yo. Telema, telema, telema. Mais tata zulu balongola papa ezala problème nini na bino oh, bima eh papa nini bima eh, papa mibala ngo combien onga na bima oh. mimi ozali mwana moke papa mibali nyonso baoya olinga bango te mibali nyonso to baluka bayo bala mimi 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 oh. mobali na ngai oyebi oyo azo troisième yasi na popo de papa bengani na popo mimi te papa yo Papa. Bambo libanga. Eh. Papa. Tuna bango nazalaka makambo lokola bana mike. Bambo libanga. Mimi mimi azali mwana moke azowila mpo na nini? Mpo nini akenda kobala? Azali mwana moke. Ah, boye te. Papa, tosala bantu mbisi. Tosala makambo ya ya coutume te. Omoni Bible elobi ke la femme quittera ta père, c'est passer sa maison. Hmm? Donc mwana mwasi akolongola ndako na bango ndako la femme quittera ta père et mère oza zuba okosi ezalaka mobali nde moto akolonga pa tata na ye ake luka mwasi basangani basali tikala zuma yo mimi ozosakana nga mimi ozosakana nga olingi olakisaka mobali matanga ntina yo ekoma na age yayi bezola vana yakala ve ngai na mfuna ngi nga moko nayebi mokolo na kotikela ye abala oh, mimi yo olingi osaka na nga apres nyonso oyo nasali mpo na yo papa oh. oboti nga obokoli eh. ngai nakoli bon naboti oyo nabokoli yo akolakisa mobali ya salite bo te papa aza salite te oh, omoni eloko mosusu ezalaka nini soki ya mimi yo mimi yo mimi eloko mosusu efandi mimi libanga eye wana okobeka na motu. Mais matolo si ekoti mbongo ekoti. Bino bengani mutu atiki vide après. Yo zo komisa kate na bokola bien, oyebi onga na sali. Et puis kubokola ke tu ba kubokola senge gangila gangila nge mutu nuisaka ni mabe. Oko na nuisa eleki mabele. Oyo na nuisa ye. Nge nuisaka nini? Eh, mais tata ni asala bui pona mimi. Nanki. Ye kutu kange so ya kotula desordre esa na ye mimi mutu apesa nge bambata. Camarade no. Eh mongo mo mo manka. Camarade no. Yo. Oh eh eh. Bema olala. Nanki. Omata camarade na. Olala te. Olala. Papa. Olala te. Benda moka si. Apa tu yoka na ya olala wa. Omoni yo na simbi yo boye po oza papa na nga. Mais losambo no nyonso lobaka te nzambe merci mm. ndenge franco akenda pwani eh, eloko wana atake mokolo bovanda na papa mwana wana alobi franco akenda mpona cousin na ngati franco aloba nini akanisaka franco ah. ti akufa avant ayeda ye eh, eh, soki azalaki eh. me yo kozala na papa ya biso boyemoto alakisa papa kitare na wenza bayaka ezalaka papa franco wana te ezoyoka franco tata abutinga mhm. ah franco komona ezaka lwambo te makiadi oyibi te lwambo wapi oyibaka te eza zuba grand maître Grand maître boy grand maître lwambo. Grand maître wana ezaka ye te. Ezaka tata na ye. Ezoyi biso te, azotya fou. Bangela tu balwambo ya yimba bankenta bampangi wawawa bokezola bankenta bampanga bayaka na ve sambu nankyo wawawa cousin na nge poisson d'avril Grand maître tata na ye. Grand maître ezaka tata. Grand maître. Tata abuti lwambo grand maître. Komona ezaka grand maître. Oyoka simalo. Oyokaka simalo. Eloko bino bolukaki. Ye wana abengani nga. Abengani nga ayokisi nga soni na miso. Ozadila nini? Adila ve, adila ve, adila ve. Yo. Oh je te oh je te Papa. Eh c'est désolé la famille. Oh je te ngamninga yo. Troisième mobali. Bino bomona ngo eza normal. Yo normal. C'est pas mobali moko on atikala ni kaka yo. Mais ozomona pasi nini? Mbali basili. Mimi. Yo soko olela opesa nga sikoyo pasi po baozongisa biso nde fufu. Boso ozwi libala biso tokolia tombe. Tout bandete. Papa Nazana. Lelo soki tolelaki te awa na toyebana te lelo funga bina kamata to kama funga kamata okamata to na nini oh, papa ozotina to na ah, longwa kuna ozaloba na ngai nalongwa manganga napanza sango ongaki nini nayebisa bato bato bayoka yo sikoyo eleli ozosala oyebi elonga na bombeli yo yo oyebi kado naza obumbela yo ozobumba kalo nini kalo nini ozobumba nayebi eh, mani pembele na jonathan pembele basali agence na bango ezali pembele transport fret maritime bazo eh, bazo eh, bazo eza agence ya sika eh. bazo frete bacarton eh, bamituka eh. o angola eh. kinshasa eh. brazzaville eh. agence na bango ezali ezali nkombo nini Me, mbe, eh, mani pembele mani pembele transport mani pembele transport mani oyibi ke mani pembele wana na transport bazali bakousin na nga oyibi yango papa yo ozala na ndoki oni naza na ndoki te nazayebisa yo mani pembele transport beni muswamba bazali ba cousin na nga beni muswamba katambai katambai bazali cousin na nga okabati ah. clara yelo beni muswamba katambai eh, katambai bazali cousin na nga bana basi mpe bazalaka bacousin eh, zuma bazali bato te sikoyo obinga bango banani nga soki zuba yoki kata yo kizengi kicukucuku te natambulaka no pamba nazonga nini zuba eh. sia tala oyo mpo na jean kama aloba oyebi so mai oyo nabimisi na motema oregrete mimi mimi ori odi odi aria odi te. Dia. Soka bana kala wana bati biloko ozosala fiere. Ah, oza kizengi boye mpo na nini? Oza zoba zoba mpo na nini? Eh, truc de ouf, hein, truc de ouf. hein. Truc de ouf. hein. Truc de ouf. hein. Mama ye tolia te. Truc de ouf, na te te. Fufu te, tolia mbangu. Biso ngulu ya kapela. Na pilipili na 3000. Tala. Dana zipa Yo, biloko batie nani? na nga. Tika ya dia nanu. Yo di ngulu olobi. Soki ya dia eloko te bima nde mwana. Tokoma nene ba Na zipi na oya olia na retour. Te, Mimi. Ah, na oya olia na retour. Aminata yaka. Aminata yaka. Omini papa. Tala komona nga zoba no te. Yani papa. Pourquoi nga soki na prépare likambo to natia likambo yo oyaka kobebisa ngo kaka? Hein? Ona mimi sikoyo azonga ndako. Moto abuti mwana na ye, abuti mwana ne. Eza lokola azali nganga. Vite aza kobeta, abongisi match na ye. Yo sikoyo balubi mwasi. Oyo azali nini Omoni okota vita te. pa koki kobeta boye bu bazwi ya renaissance baye te baganika na forfait toke. Mimi. Eh, tana, ozoganisi yo na forfait. Ozangani na forfait. Papa ke songi. Soki forfait wana oponi match. Pour équipe. Andata mama no kotoke mama no penza. Nguru nguru. Mafuta ne mato tina shuki. Eh, sikoyo yoka mimi danga abimisi. Vite pe azobeta. Bajoueur ya Renaissance. Alonga moto abomi yango mpe eza yo. Ngami Longa nabomi mosusu yango. yo. Ngami nabomi Kizengi yango. mosusu yo. Ozobinga na kizengi. Mimi alobi ke vite azobeta. Renaissance ayi. Ale bajoueur ya Renaissance ntango bayi te. Bajoueur ya Imana ntango bayi bakota na terrain bajoueur ya sengo bakende. Okamati forfait. Beswana kaka. Ata kima kuswana ve beswana. Ezali zie na yo. Ezali zie na yo ma vie aussi. Ezali zie. Nanzo akima kutu akeve papa. Mwana nzala moshi ya nilo mu mwana ye mpeso. Mwana nzala moshi ya nilo mpila mukela mu mwana ye. Yo esimba. Nanki. Ça va, après pe après pe ça va. Ah oui. Abeka kima moshi ya kudia be panzo be tudia muke mwana. Diala yo. Batili mimi biloko pasi wana. Bima ke kwa. Plus nga namona ke lokola mai ezalaka pasi ausa so fausse affaire. Diala ngai wana eza kobela ngai. Mais papa, Yango kaka ezalaki ya mimi ezalaka te. Ya bima mimi ke ya mimi ke va ya na mubete sola ka même mora. Eh, Diala yo kasi. Bima ke nanzo? Eh. Plus pena na mabonja ebima lokola onjulisa kitunga mabonja. Oyo. Pwani abutamaka mwasi te kasi. Mpona Me ndenge azali te. Omonaka te. Ye na okola boye. kanga monoko na yo oyoki kanga monoko na yo. Oyebi bato bakola boye babengaka bango banani? Ba- Bamongole. Oyebi bamongole? Mongoli eza kizengi. Kasi mwana no azalaka lokola kizengi. Ozatala forme te. Mongole te. Mongoli ezalaka kote nini? Ye azali kote nini? Ah. Nganja nini etyala nayeba na kizengi ya boye kizengi ya Soki tata ozobinga nga zoba zoba. kizengi, obingaka nga kizengi, mais obuta mongole. Kuleka kizengi, kizengi kutu azali bien. Mongole. Mongole babingaka bana mai. eh. Eh, kizengi na mongoli okozwa nani? Naokamata kizengi. Eh! Ah oui. Yo mpona mongole. Kisimbi. Papa pipili ke wapi? Bien na yo. Pipili. Bien. Nga ata olia na bimi kaka. Mais toujours nasalaki wana ezalaki mpo na ye te toujours wana ezalaki. Tata, toke. Yo. Tata na yo wana obusa Yo. Kasi naobela tata yanga tokende. Ebo oyo oye pala nga Eboso natemi pembeni na ezala nini yango pene tata na yo. soki nabimi kolanda yanga te soki nasala mabi mpona elaki soko bapasi nakendaka Bon, toyota. sikoyo oyebi liyanzi yo mpe ozotyanga na berere yani okozwa dosi yango te otyango mpa buibui oh mpona nini mpona nini mpona nini mpona nini mpona nini nakende otango mpona nini Tata tia nini Mpona ayeba nini? nanga? Ebonga nde mpona nini Eh, ye oyi nani ayi ayilanga kope yango nani ayibisanga na eloko nini ko Oh. Tata eloko nini yango tia mpa nanga nini yango? natela lipango nanga otenga na bana otela Ateka lipango lipango etama vikoza motema mabe. Ateka lipango Pwani. pwani. Yo teka Marie Jeanne ka. abo obuyi mpena na motima moko eh. nabuya na motema moko lelo kutu oyebi ke ezalaki kope nanga ezalaki to na ngai te Abayeli ngo tekaka tata toki kasi te. Yo moto ozo répondre nga boye siko maintenant nini esimbi osalinga se osalinga se te osalinga se omoni ezako ekomi tulu na ngai osali se ngani se wana osali na yebi te nata mokolo Mama, Tata ya kizengi, merci, eh. Tata ya Ma kizengi. bona comprendre te. Tata ya kizengi, merci bokende. Pa mangol, pa mangol na pa na Ah, makambo. yo na tata na yo bosolola yango deja eh? Nga nde na sinoma yo te. Nayebisa yo tata nde namonaka mani na makeka neti mongo. Nga na sinoma ye. Bongo yo moko za ndenge tema kenda. Tema na. Mungoli ezaka ye te, mungoli ezaka mwana ne wana alataka kube. Tata na mwana baza charite lokola bauta kolala na furu. Tala. Eh, mwasi na mbali ya butu. Tina maka te. Yo. Yomi. Yo, tala butu. Mwasi na mbali ya moi. Ngba. Nsima yoka tata na ye. Omoni eloko alobi. Bongo wana esala. Eh, bongo na na maria tolingana na na moi. Bongo yango esala yo. Okozwa mbata. Mwasi na mbali ya moi. Yo, ngba. Ah. Eh, tolingana mpe na moi te ezalaka na ebembe na butu. Kozala nini maboke? Eh, te na répondre. Ozala bwi mpo na nini? Sikoyo nga nabima bazuba mpo na nini epa na yo? Te, nayebi ezali ndako na yo. Nazowi na ndako, nazomema ngo, nazotimula ngo, nazotya na motu. Oh, ndako ezali ya yo, mais tolo ezali ya nga. Oyo obebisa ngai, odomorese ngai. Odomorese nini? Odomorese nini? Tika makelele alali akolamuka. Akolamuka te. Ah. Totelaka etoko ya 4 lelo nati 5 7 8 10 nati 10 nyonso nati. Yo tozi wana okanisi tozi wana. Shila, ozomona mpenza ozombomela nga bane. Ozombomaka ye. Nazombome ye. Nazombome ye. Intele ezosala ya nani? Ya ngai obe ya yo. Kishe okende otina mwana shishi. Natili ye 10. Ah! Eza likolo ya moto akamati atestesi ti. Eza likolo ya moto bazolinga basala operation bati atestesi. Bazopele ye. Mangala ozala lokola oza na bino te. Ah, malembi. Ozaka kuipana nini? Ah, te ndenge wana toyokana te. Ndenge wana toyokana te. Malembi. Te. Malembi. Malembi te. Ah, malembi ko. Malembi. Oh, malembi. Ah, malembi ko. Malembi. Ah, zaka no. Malembi. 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 Malembi ko. Ah. Oh. Ah. Nini wana? Koganga mo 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 Nzambe na ngai mabioke nini? Nini? Nayoki libili mabionge sosomo. Nsomo na ntina ya komona yo eza te. Nga mpe nayoki oyo mama mabisa nayoki Nga namoni bango. Nga moni yo. Mama nde ayoki libilima. Yes, namoni bango, nga mpe namoni bango. Omoni bango wapi? Tobimisaka mama mangisa nozobonga. Baloche, mama ayoki libilima. Ngai naza naza boro na yo te. Bongo wana mona na yo te. Mama, mama. Ozo beta mona na yo bo. Mama. Okobomba libilima te. Ikiango. Tika na moto oyo ye na ye bato welanaka ngai te. Kuna Mimi kaotana na botela ngai nano mimi. Botela ngai nano mimi mpo mimi na to yeba te. Mimi ka mimi siko akomi lokwa lipapu ave kwenya tipika. Mokolo mokolo oza mabe. Te na kondane yo te. Yango namoni bozalaka na dio na papa. Nzoka nde papa aseda yo se. Eya kulamuka. Ye moko ye moko. Nazolamuka. Papa longi misala ningi. Ayi kulamuka ve. Neye mopama sokili. Jani. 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 Bino to likima. Nini na mona na. Nani? Libilima. Olukaki Libilima. Jani. nakolia yo mpe esika moko mpe okoyeba. Mapidi. Mapidi. Ngebinga mu. Oh, ngai te. Ngai te. Abuti mona mpasa mosa bongo. Mama. Misa mabe. Mapidi. Nge na funa nki. Mapidi ngai te. Kinga ye moto. Omema ngambo Na ya ya mu. ngai te. Sika sala yango bandaka. Sika sala. Sika tata biso pasala yango pa na yo. Sika sala yango mpe pa na ngai. Pana nge bwa Na bangi. yo mpe Pana nge bwa mozoya bangi. kowelanaka mwana moto. Papa, papa. Eh? opesi mama valeur te Tuba. faso namoneli yaya na kati kuna namemi lisuma pamba efai nayoka lisolo Yeyo libanda. Papa na Nga nayoki voi mama ya bino nayebi napesi mama ya bino lokumu. Et puis bebe katololi déjà bigini beva na idée ya kosalanki besonga. Jani. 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 Lianja ke kaka akende. Jani. Ti mafiosi abuyaka mimi akamata mobali. Abina nga. Ayaki na ndako ayebisi nga ke ndenge nabukuti mimi wana ndenge mimi aza kitoko na monene wana nabukuti nga te mimi babala ye. Nga nalobi kasi mpo ya nini? Ote nga moko lokola naza tata ne wana nga moko natala mwana. Makambo oyo namona yango na lingwala, nayoka makambo oyo na lingwala, nayoka yango na kalembe. Kotala ya boye te, mais eza kotala indusa na ndenge ya système. Oza bato mabe. Ngai te. Ale, sikoyo alobi ke indusa ndenge nini? Naye opesa likanisi te. Nalobi soki ndenge wana asomba vadiumu. Asomba vadiumu. Tosomaka vadiumu. Ngai nakendaka na ye ntango alobi bongo talingaka mpo ye moko asepelaka na ye lokola azala monene, yo olobi na ye te. Abimisi mbongo, abimisi mbongo, nake tosombi vadiumu. Lela nyonso elayimba liboso te. Boki valimu bopisaka ye ameli bobeti bo ataka na biloko soko olambi biloko ndenge onungunaka biloko ya mimi oti na sani, yakamataka valiumu atili ye. Mokolo mosusu mimi tolingaka tour na nga abuyi. Tout ba vérité. Tosumbi, tosumbi, tosumbi valiumu, tutili mimi. Mimi alinga bando odia boye, camarade na ye ayi abemi ye. Nani? Aminata. Tufingaka ye. Makasi. Son père. Afinge mpo abebisika. Abebisaka kopi po ezalaka tour na nga. Ale ntango bango bake, yo oyaka odi biloko wana. Tata nupi. Asalaki. Ntango sikoyo nani nani zela ati mimi arate kolia, alie alembala moko ndenge bosalaka bata bosala mpa na ye. Abesala muki. Kasi papa. Donc, bino, non, non, maman. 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 Maman, maman, bewa mu pardon. Bewa mu pardon. Donc, pila muka na mekota wese mwe kemba dia beka me fana nyonso ke basika nye mutu sala mubuna. Ah, papa. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ta ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ta ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Yaya, yaya oye Yesu, pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo, olobi aza kitoko petai, oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Nzela ntongo etana, ndokoyeba soki Leya to mpe Rachele bayebaka bango na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai, oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Belela mpole ya mwasi, ndokoyeba soki Sisheme to mpe Boaze.